Mauvais fidélité, bolembakate, nakola kisana senelande, etinda kabiso to ko servir bino lisusu, mbote na bino. Et si kabazali kotonga bâtiment ko abrité makambo économie pe finance ya mboka na biso awa na komina Gombe nde mokonza mboka kene ko assister to kotala ba chantier wana ninga zali ko koba bona na commentaire oyo. Président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a visité ki ba chantier ya construction ya centre ya ba finance pe centre ya congrès kuna na Gombe. 5 immeubles et ko abrité bongo centre ya finance, centre ya ba congrès pe hôtel ya 5 étoiles o ezali en construction na commune ya Gombe na espace o ezali ko comprendre entre ministère ya affaires étrangères pe Athénée de la Gombe. Na des tours jumelles o ya 20 pe ya 16 étages centre ya finance et ko abrité bongo ba service ya ministère ya finance pe o ya budget. Par contre ba tour ya centre ya congrès et ko abrité bongo auditorium ya 3000 places ba bureau pe ba compartiment misusu. 90 jours seulement après signature ya contrat entre entreprise turque Malvest Company pe ministère ya finance ba travaux ya construction ya ba infrastructure oyo et atteindre vitesse moko ya makasi pe selon planification ya constructeur ba grande œuvre oyo et kosi la bongo na 5 mois pe ouvrage kozala remis na fin 2023. Président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akendaki ko se rendre compte yemoko na état ya avancement ya ba travaux moko la mardi 8 novembre na début ya soirée. Sur place, chef de l'État a se rassuraki na ba conditions ya travail ya ba ouvriers congolais avant ya ko s'entretenir pendant une dizaine de minutes na équipe turque. Visite oyo ya chantier et permettre également à chef de l'État ya ko se rendre compte ya extension ya site oyo ko couvrir désormais espace ya projet Rakin oyo ti kino lelo yo nanu bandi nanu début ya réalisation na ngotepe espace ya direction générale ya office de route désormais oyo komi délocalisé na avis ya ba constructeur ouvrage oyo et kozala remis na état congolais na dernier trimestre ya 2023 ba bâtiment en construction et kozala bongo architecture moko moderne pe et ko combiner confort pe vision futuriste ndenge ba constructeur bazali ko banza visiblement satisfait na avancement ya ba travaux oyo ezali ko tambola na vitesse moko na ndenge ko sangana te. Président de la République a promettre ko revenir année prochaine pour la inauguration nango boyende zalaka yo oui. « 27e sommet ya climat na mboka Égypte Sama Lukonde premier ministre a représenté qui Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo président de la République. République démocratique du Congo oyo ezali représenté na premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde na 27e conférence ya ba parti na makambo etali changement climatique oyo esalimaki na Égypte mokola mardi 8 novembre 2022 atalisaki bentention na ye ya ko apporter ba solution na mokili na ko réclamaka ba financement nécessaire pour na survie ya population na ye na hauteur ya apport mondial oyo ezali en tant que pays solution. République démocratique du Congo azali ko apporter ba solution certes mais azali pe na posa ya ko répondre na ba attente oyo ya population na ye. Population oyo azali ko senga kaka ko préserver ba forêt na ye ya ko reculer na makambo etali déforestation pe ba espace na oyo wapi ya koki ko cultiver na yango azali ko réclamer ba moyens financiers yango même ezali rôle na ye en tant que dirigeant pour na ko apporter ba solution na population na ye. Donc ozala toujours prêt pour na ko répondre na ba question climatique pe kozwa ba responsabilité na biso pour na contribution oyo ezali ko apporter na mokili. C'est l'homme maloba ya Jean-Michel Sama Lukonde Kenge lors ya discours na ye. Na même optique, chef ya gouvernement congolais a signalé qu'il y a différents chefs d'état oyo bazalaki présent lors ya basis oyo que République démocratique du Congo pe chef de l'état na ye Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bazali ko sala lutte contre changement climatique moko ya ba priorité nationale pe gouvernement congolais azali na mission ya ko renforcer participation ya République démocratique du Congo na ba efforts globaux ya lutte contre changement climatique selon Jean-Michel Sama Lukonde. Et ezali important ya ko préciser que République démocratique du Congo azali ko représenter 62% ya forêt ya bassin ya Congo soit 155 millions d'hectares ya forêt tropicale humide. Ba ressources forestières oyo ezali ko séquestrer chaque année plus de 265 millions de tonnes ya
COD oyo ezali ko représenter stock ya carbone ya 37 gigatonnes na ndenge ya kosakana te. Ba tourbière na ye ezali estimé bongo actuellement na 30 gigatonnes ya ba carbone oyo ezali ko représenter équivalent ya environ 3 années ya émission mondiale ya COD. Oyo en tout cas il faut communauté internationale bayeba ko reconnaître la République démocratique du Congo lokola pays solution pour azali na ba ressources moko inestimable. Que yo oui. Loi ezali ko interdit mixage na armée na biso Assemblée nationale a voté ki yango lobi eleki bolanda. Et kozala lisusu possibilité na ba membre ya ba groupes armés ya ko intégrer forces armées topé la police nationale ya République démocratique du Congo. Assemblée nationale a outi ko voter na unanimité mokola mardi 8 novembre 2022 recommandation oyo ezali ko interdire na gouvernement ya ko intégrer ba anciens rebelles na kati ya ba force ya défense et ya sécurité. Ezala ki utaka la décrier lokola pratique oyo ekoki ko entraîner infiltration na ba service ya sécurité, brassage et intégration ya ba anciens membres ya ba groupes armés na appareil sécuritaire ou ezali ko appartenir désormais na passé. Ba députés nationaux ya République démocratique du Congo ba zui décision pour na ko prémunir na ba forces armées, la police ba service mususu ya sécurité infiltration oyo ezali ko interdit na gouvernement ya ko recourir na intégration na bango topé na mixage même na ba négociation oyo ezali ko tendre ya ko intégrer ba anciens rebelles na appareil sécuritaire. Assemblée nationale azali ko considérer urgence pe nécessité ya ko prémunir ba forces armées congolaises, police nationale pe ba service ya sécurité na infiltration topé ba conséquences oyo ezali ko interdit na gouvernement ya ko procéder na intégration mixage topé brassage na ba négociation oyo ezali ko tendre na ko intégrer na kati ya ba forces armées, police topé ba service mususu ya élément oyo ezali issu na ba groupes armés selon document oyo ekomela kibiso awa na magazine CNL. Na ngamo mususu même recommandation ezomaki bongo ya kotelsa na gouvernement congolais que oyo azali ko reconnaître fameux mouvement ya 23 mars M23 rébellion oyo ezali financé pe soutenu na Rwanda lokola groupe terroriste na égard ya article 2 ya convention ya Union africaine na oyo etali prévention pe lutte contre terrorisme. Vote ya recommandation oyo et intervenir pendant que l'organisation ya sous-région ya Grand Lac va s'exprimer na faveur ya dialogue entre Kinshasa et ba rebelles actifs na est ya pays notamment M23 RDF. Ba rebelle bazali ko penser que bazali ko gagner ba grade na kati armée congolaise topé na la police, il faut ba revoir désormais calcul na bango po ezali susu possibilité. Que yo oui. Honorable Daniel Safou, député national élu ya Moamba, azali ko rafler buzz na ba réseaux sociaux yango wana itindi na Assemblée nationale la na plénière na mo ko la lobby ya koti ya comité spécial ko cadrer to ko landela dossier na malamu avant batinda ye ku ne pas bazozi bolanda. Après ma vidéo oyo esirkulaki na réseaux sociaux pe komaki viral ya kotelisa Daniel Safou, député oyo ba votaki na ba congolais pe particulièrement na ba kinois kofinga citoyen congolais bololé to pe mama na ye procureur général près la cour de cassation a notifié ki bureau ya Assemblée nationale pour na kosenga lever ya ba immunité ya honorable Daniel Safou pour na kokende ko s'expliquer na ba acte na ye na yango plénière ya lobby mardi 8 novembre 2022 et c'est bazaki pe na dossier yango pe président ya Assemblée nationale Christophe Mboso Kodiampanga a atanga ki lettre ya procureur liboso ya ba député pour na ko juger yango kasi bakoki kolongola immunité ya député bongote et senga ka ba procédure, c'est-à-dire il faut qu'on crée commission moko pour na ko étudier cas ya député kasi bo simba pe boyeba ba député lors ya plénière yango bango tu baleka ki na tribune pe ba condamna ki ba acte oyo Daniel Safou salaki pe ba sengi il faut azala sanctionner na yango Christophe Mboso Kodiampanga lobaki après ba travaux ya commission oyo batie en place pour na ko étudier cas na ye ba ko répondre favorable na demande ya procureur et après la cour de cassation.
en tout cas il faut la sanctionner pour être ba député mususu kasi bino pe ba congolais boye ba banani boyi ko voter na élection oyo ezali koya ba député ya lolenge oyo vome ko benga bango ba déshonorable et non ba honorable que yo oui. Mitune bele zali ko tunama na population na commun de mortels ne balobaka. Est-ce que ba député na biso bazali ba honorable to ba déshonorable bolanda constat to étude équipe na ministère libino bolanda. Honorable député azali mutu oyo azali respecté pe azali na ba principe moko na vie commune, c'est-à-dire na société na biso. Kasi oyo ezali kosalema na République démocratique du Congo ezali makambo ya soni komona moto oyo asengami kobengama honorable député azala na ba comportement moko neti ya babandi, c'est-à-dire balangage oyo esengeli kaka na bato bamelaka kwiti mingi. Botala neti image oyo un honorable député azali ko parvenir ya kofinga un citoyen, c'est-à-dire oyo a voté ki topé oyo asalaki ke akoma lelo député ko benga citoyen congolais bololé topé kofinga mama oyo abotiye ezali dinete na député national oyo azali censé ko défendre ba intérêt ya population oya voté ye. Tozali kosenga na ba autorité ya République démocratique du Congo ya koyeba mpe kotia ba cadre oyo esengeli po na ko sanctionner ba député ya lolenge oyo lokola honorable député Daniel Safu acte oyo asali ezali malamu ata mukete esengeli ko sanctionner ye po ba député mususu ba komeka ko sazarder ko sala ba action ya boye ko finga citoyen bololé topé ko finga mama na ye baza la paix sanctionné et que yo oui. Aboma mutu akima toze na komina Kimbanse ke kuluna monene azomi bolanda. Awa tozali na commune ya Kimbateke na siati ya maison communale baya kuluna oyo bozali komona bazali na ekiri na bango mikolo eleki babomaka ndeko ya papa oyo bozali komona bakangaka bango kasi bakima na bango te lobi kuluna oyo afanda na yete akale lisusu leki ya papa oyo bozali komona ya kuluna yebisi ye tobomaka ndeko na yo kaka na nzela oyo yo topekisaka yo kolekaka awa te oyokaka te ya kuluna alakisi ye machete kasi ayebisi ye tokokata na biso yo te kasi tozobotolo kaka $100 oza nango na telefone boyoka bango moko bakolo victime na victime oyo bazwaki mbongo na telefone ndenge balobi. Zalaka le 16 avril un samedi jour à Pâques na 23h babomaka ye oza na bafoto babomaka ye bakati ye na mbeli sikoyo. Ça s'est passé à 23h, il faisait très chaud la nuit là bato bamonaki parce que nga bato baye kobenga nga tozalaki na kati ya lupango bobime papa Samuel bobi tobimi ngai na mama bakati kuna tomoni intel je crois lundi intel wana batanga ikombo ya Chodo mener de tout Joël, Faba, Faba, en plus de ça, Nani, éclairé, un éclaireur. Plainte à la gare depuis très longtemps. Et pas à Major Georges. On a salué tout, même conseil provincial, général Kasson. Je l'ai appelé plusieurs fois. Abi Landela Likambouana Malam. Landela Likambouana Malam. Alors Joël, loko la kendaki ko se présenter na bamakamuna na bango yemo babetaki masasi. Chodo plutôt azalaki éliminé. Alors ba oyo batikalaki entre autres c'est Joël. Tokundi ndekolanga ya mobali après une semaine nakati si pont kaka na sima wana namoni muta bloqué ngai. Oh yo tobomi leki na yo zo kaka te na nzela oyo ça va tozola kisa yo $100 na wana zele nango na itel na ngai o na zele nango aboto lingai o obiki o mo licheto ndenga kina kata yo
ndenge leki na o Samueli nde toboma ye kimamba babotolanga na mapapa na kimamba na komi ndako 21 na toki nazokoka te. Phénomène kuluna oyo toyebi te soki ekosila mokolo nini po population bazali komitu na soki général Silvano Kasongo azali au courant ya insécurité oyo bakuluna bazali ko créer na ville province ya Kinshasa, surtout mingi awa na Kimbanteke kuluna ezongi makasi boye kitoko te bakonzi ya mboka esengeli bo trouver solution na likambu ya insécurité oyo. Este insécurité Kinshasa lisusu bakuluna bazali ko créer insécurité tokosuka wapi ekeyo oui. Nantele postura, c'est-à-dire miyibi ya moto o ba 4 bato ba saki azali kola moto ba kimi bakanga ibango. Awa tozali na commissariat urbain ya Ntele esika oyo wapi la police atie maboko bakuluna oyo mibale bozali komona bazali ba jeune oyo ba operaka mingi na ba moto, c'est-à-dire soki ba moniona téléphone ozali kotambola topene eloko moko ya motuya bazalaka souvent mibale likolo ya moto okomona moko azali kokumba moko abendi yo téléphone bakimi na yango moyen o récupérer yango ekozala te. Po niveau bako kimela il faut kolukela yango kombo batombaki na faux poule mikolo uti koleka babotola ki jeune oyo bozali komona téléphone bande kotambola na mwasi na ye jeune oyo ya ba lors boye abimeli ye ayebisi ye ozali kotambola na mwasi na ngai tukubeta ote kasi to botoloka téléphone babotola téléphone bakima la police luka bango ti eye kozwa bango ba se retrouver awa na maboko la police boka communication oyo misusu baza postura tokanga dia muninga na ye babotola telefone ya kima tokanga masana ya kima toluki tozwi nde lelo ye ni mutawa no kumba moto wazaki na simane ya lobi victoire na ye mutabotola chombo mena oyo nde totu o alati la mamwindo totu ozwa postura na kinkole na retour na biso na se ya poto kuti bango na action na bango ya kikuluna na nzete ozomona asimbi wana. Non, baobunga ndeto landi baombango tokoyeka na yeba misu bakimi longonya na la police ya commissariat urbain ya Ntele na mosala ya kitoko zali kosala ya kolandela pe ya kokanga bakuluna nyonso oyo bazali kosala mosala ya mabe awa na commune ya Ntele. Longonya continue na kosala mosala oyo ya malamu ti kuluna ekosila poko kamwa na Kinshasa kuluna akoma kondimake ye mutu ayibi boka nano eloko oyo mokonzi na koste toyibaki olobi mokonzi na koste toyibaki tala makambo boye keyo oui. Tokomi na suka ya présentation ya scène la mukale na kiresengo ya représenter bino yango kimie continue ko yinga na mabota na bino papa mama toza ko continuer ko yebisa bino bo pesa biso confiance olingo yeba na makambo zo sele yeba ni kende sango pesa biso confiance numéro na biso yango na plus 243 694 13 to ko servir yo lokola bandeko ba pesa biso pe confiance elongo tika ko kende pa ya miyibi tika ko kende pa ba kimbinu kuyu ogoya ko bebisa communication na opamba po communication ezali lokola ravin soki oyebi ko kitate ko kitana shit libre makasi oya ko kufa lokola jeto ba sunini ba mama bwa kitoko wapi ngala lela bino wapi mwana bino yo Teriland tokutana bino mkezai ko ya me ba chérie ya terre guitare basse acoustique ba petit na biso pe ujana tolela bino biso discrimination ezala raté tolega